kodécouvrir Numbi plus de 800 quelque de personnes militaires na ferme na bamissile, na bamissile. Tala, bakuti ye na baarmement lourde oyo ekokwede ke baattaquer na Est. Bakuti Numbi na ferme na ye. Yango badéputé wana, je vous encourage. Donc mpo bocomprendre que non, kokende ya Kabila na Sénat, mabe ezalaki. Biso na bino tomoni Kabila depuis akite pouvoir, est ce que akenda déjà Sénat? Biso tolobi na minute oyo, tosengi l'État, Numbi doit être quoi? Janine Mabunda ake komona chef de l'État, ayebisi président ke président de la République, toza na posa tochange mode ya scrutin, ekoma indirect. Batia ayebisi ye boye: mpo na eloko wana eleka, ebembelanga elala. Pour troisième mandat, il faut Kanamba longwa l'Afrique. Donald Trump atindi envoyé spécial ya CPI na niveau ya Congo, ayaki secrètement. Information oyo ozwango na Top Congo te. Atindi envoyé spécial ya CPI, abimaka pamba pamba te. Bakutani na Kabila na GLM, parce que Kabila azongi GLM. Ayebisi Kabila boye: papa, naza na mission oyo bapesi ngai, faut ekokisama. Soki olingi bahumilie yo te, bima yo moko na mboka malembe na bato na yo oyo baza na bacrime libanda ya mboka. Kabila tali eloko ya kosala eza te, parce que représentant ya CPI ayaka pambapamba te. Ere azongi, Kabila réunir bakasiki nyonso ya FCC. Naloba to naloba te? Batime Kabila réunir bakasiki nyonso ya FCC, ayebisi bango boye: mabe eza koya, bolobi nini? Baconduire yesu na erreur ya makasi epa nani? Shadari na Ntango Mwamba. O te, président, kende kaka na Sénat, bakokango te mpo na immunité. Naloba to naloba te? Bemba bakangaki ye, azalaki na immunité te. Ere bakangaki Bemba, est-ce azalaki na immunité te? Yango bomonaki Kabila mbangu na Sénat. En oublier que Jean-Pierre Bemba a été arrêté avec les immunités parce azalaki sénateur. Betela Fati maboko. Donc mpo bocomprendre que non, kokende ya Kabila na Sénat, mabe ezalaki. Biso na bino tomoni Kabila depuis akite pouvoir, est ce que akenda déjà Sénat? Mais subitement, na rentrée parlementaire, tomoni Kabila na Sénat. Kabila asali réunion, Tambo Mamba baleka bamesala kokosa ye, parce que bayebisaki ye: soki otie Shadari, nous allons gagner les élections. Kabila ake na Sénat, ana oublié que Bemba a été arrêté avec les immunités, parce que mandat ya MONUSCO ntango ezosila, Kabila bazosimbela loboko. Betela Fati maboko makasi. Komata seke nde tozoloba awa, Fati a ce qu'on appelle la haute politique. Fati abeti bango la politique ya le renard et le corbeau. Oh, je ne veux pas finir le passé, ce qui me concerne, c'est le restant du peuple congolais. Mais en oubliant que il y aura des instances spécialisées pour les crimes qui s'est déroulé hier. Betela Fati maboko. Justice indépendante nde tozoloba wa. Ndeko, nazosala bino analyse mosusu. Ledia ledi aluki Fati ye moko. Ledi ake koluka président de la République. Pourquoi? Parce que na niveau ya ONATRA, bakutaki plus de deux ports secs, baport parallèle. Baport wana, bambongo nyonso échappaka trésor public ya l'État. Bandeko na ngai, alors baport wana, mission yango ezalaki mpe nini? Ebandaki kokotisa baarme frauduleusement, parce que leur était de renverser le régime actuel. En oubliant que Fatshi est entouré par tous les présidents puissants ya monde bandeko. Lede ake koyebisa Fatshi boye, président de la République, ngai nakokoka na ngai charge oyo te. Problème eza nini? Na niveau ya bavivre fo nyonso oyo ekala banda kokotisa basignaka contrat ke biloko wana nyonso bando ya kaka na entreprise na bango, c'est que compagnie mosusu ekoki kozwa yango te na Congo apart bango ntango bazalaki na pouvoir. Nde sikoyo ntango le président Fatshi nazobenga le président double vitesse akei aesui na ministre ya finance basala suppression ya baexonération nyonso violation ya mibeko. Nde kanda nyonso omonaki wana mbala moko ledi ayebisi Fatshi boye, badocument nyonso ya baport sec yango oyo président, me nga posa na ngai eza boye, lokola ba 500 conteneur wana ekangami eza bavivre mpe boya kopola, bateka yango nyonso, mbongo ezonga na koti ya le betela Fatshi maboko makasi. Ayebisi Fatshi lisusu, alobi: "Monsieur le président de la République, depuis que je suis né, natikala kozala politicien te, mais Kabila habitué de politiser tout. Bapesa nga licence." Asengi azwa sikoyo licence oyo eza reconnu na niveau ya l'État, babaisser prix ya biloko nyonso. Donc mpo bocomprendre que non, le pays a été détruit sur tous les plans. C'est que eloko ezobangisa bato ya FDC makasi eza recensement, parce que to tokende na recensement, tokoyeba koko ya Claude na Mugabe. Yango comprendre que non, Fatshi a la haute politique. Lelo RDC euti kosigne accord na Angola mpo na renforcement ya sécurité ya bafrontière. Betela Fatshi maboko makasi. Diplomatie yango wana. Donc bandeko, la meilleure façon ya kogagner guerre, c'est ya kosala yango sans masasi elela. Donc mpo bomona ke non, Fatshi alobaki: "Notre élection a fait le retour de la RDC sur la scène internationale." Lelo oyo na Tanganyika, baadministrateur territorial ya Moba bazoremercier chef de l'État. Depuis ke batroupe zambele ebima mboka, bato bazokufa lisusu te. Betela Fatshi maboko, bamesana. Donc bandeko, parti politique azoya nango mambo kokosa bino eza lisusu te. Le problème avec Fatshi, c'était pays Kabila a délocalisé les recettes ya OGEFREM na État na Tanzanie pour paralyser l'économie du pays. Un pays comme le Congo, Jean-Marie Kassamba n'a pas honte pour dire que batikalaki biso 4 milliards. Bandeko, eza soni, eza soni bandeko. Donc mpo bocomprendre ke non, ntango tozoyebisa bango ke élection ekozala te, eza te ke Fatshi akoma dictateur. Le problème, c'est quoi? Fatshi aza porteur ya espoir na biso na institution président de la République. Maintenant, mpo makambo nyonso efanda, il faut Fatshi ti 2050, parce que mboka ekufaki makasi, bandeko. Bandeko na nga, po bocomprendre, Shadary, c'est un fou, un inconscient politique. Na arekate bango lelo. Betela Fatshi maboko makasi. Shadary, c'est un inconscient. On a milité 37 ans dans l'opposition pour que l'état de droit soit effectif. Lelo la pouvoir, tokoki kolinga te Fatshi akoma dictateur. Janine Mabunda ake komona chef de l'État, ayebisi président ke président de la République, toza na posa tochange mode ya scrutin, ekoma indirect. Fatshi ayebisi ye boye: mpo na eloko wana eleka, Ebembe na ngai elala. Bis. Fatshi ayebisi bango boye. C'est la même constitution que Kabila a promulguée en 2006. Nous sommes censés de respecter cette constitution. Alobi, pour comprendre que non, Ngoy Kasanji azosala honte voire même ya bakasayen. Il a été recadré par Kambayi. Nakopesa bino message ya Kambayi. Les formes c'est quoi? Les gens du FCC, ils ont déjà compris que non, mpona baélection na population ya bue ande eza nana kote FCC yango parce que bandeko c'est peut-être qu'il y a beaucoup de gens ici bazo comprendre te peut-être temps bakokitisa nga Félix Tshisekedi akuti Kabila 18 ans na pouvoir. Kabila avait le contrôle de toutes les institutions de ce pays. Kabila contrôlait l'appareil judiciaire, Kabila contrôlait voire même l'armée, Kabila contrôlait les services de sécurité tout consort. Mais Fatih arrive au pouvoir, yango toyesaki bango ke pouvoir ya Fatih eza pouvoir divin. Fatih arrive au pouvoir, il y a eu ce qu'on appelle une démission stratégique par Benoît Lamba betela Fatih Maboko. La mission conçue par Benoît Lamba était de destituer le chef d'État sur le plan constitutionnel. Bandeko. Pourquoi Parce que la Cour constitutionnelle, c'est une instance hautement politique. C'est là où se trouve le juge naturel du président de la République. Nous allons recadrer voir même Théodore Ngoy aujourd'hui. Pour comprendre que non, l'IDPS, il y a aussi de ces gens-là qui ont eu la chance il y a au fond dans la bande de l'école. Pour comprendre que non, eza baoyo ngai nabengaka baprofesseur baprofesseur Fatih au pouvoir Kabila instrumentalise les institutions de l'État. Fatih arrive, le problème avec Kabila c'était quoi Kabila pensait que non, dès lors que Fatih est au pouvoir, Fatih akolinga a sacrifier l'intérêt général ya population. Alors, nayebisa bato nyonso mokolo Fatih akotrahir biso akrache na mémoire ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Donc mpo bocomprendre na moment tozokende na bango ba perdre contrôle ya pouvoir yango omoni balingi bachange mode ya scrutin ekoma na parlement mpo na nini parlement na mission eza na contrôle na bango tous les pouvoirs échappe déjà bango donc eloko mpo na koyebisa bino boye fati aza diable ti lelo nanu tomona bapareil nef ya baavio te na mboka oyo bakimpa vita détruit par Joseph Kabila. Fatih aprometaka biso na baoyo tozala na bango na palais du peuple mokolo ya état de la nation. Fatih alobaka ntina fin de l'année tokozwa neuf appareil tout neuf ya vebe tela Fatih maboko ezoya deja na Allemagne. Donc, bokocomprendre ke non Fatih na ndenge tozokendela na bango bango balobi o accord secret soki omoni makambo oyo esalemaki ekomi kobima na molili seke carte esi ebebi papa je mets ma main à couper l'accord avec l'FCC je ne cesserai jamais de le répéter il est pas à gagner la présidentielle Kabila a acquis la majorité falsifiée mécanisée par Corneille Nangaa. Si, si. Maintenant, comme à l'UDPS, on prend l'intérêt général de la nation. Parce que bah, tu vas comprendre Quand on dit le combattant, on voit la population congolaise. L'UDPS n'a pas milité que pour les combattants, parce que quand on dit le combattant, on a peuple na carte. Maintenant, parti comme un preneur, il y a un texte. Il a dit ceci, ça sera mieux qu'on puisse coaliser pour privilégier l'intérêt supérieur de la nation. Maintenant, eux, ils ont compris mal Fatih. Yango moni, jusqu'à preuve de contraire, réunion Fatih Kabila banga bakuta na lobi. Source napesi bino RFI epa Sonia Roulas bao balandaka RFI. Fatshi a bafoué la réunion. Salaka contemporaine. Idps viva! Viva! Idps viva! Viva! Idps viva! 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 Betela Fatshi maboko. Seke na mita oyo bandeko likambo ya recensement Donald Trump akɔtaka te akɔti ye alobi RDC bokende élection kaka recensement yango ayoki FCC komi ona il faut caisse spéciale ya papa Tambo Mwamba ka Kabila glisse ici Tambo Mwamba était où papa On va aussi appliquer la Constitution. Nous allons interpréter l'article 70 de la Constitution. Dès que d'abord, il n'y aura pas les élections, Fatshi restera au pouvoir jusqu'à l'installation du niveau président. Oh, on a eu des Denis Kambayi Fatshi Kabila lobi mercredi il a sollicité une réunion avec le président Fatshi mpo na nini Fatshi asilikaki na accord ya kindoki oyo bangi babambele ya lokuta Fatshi leur a dit que non L'accord ne peut pas exclure les lois du pays, voire même la constitution. Pourquoi Parce que c'est la population congolaise qui donne les pour. Les corbeaux et les renards. Fatshi donne kindoki. Fatshi dit que non, Kabila c'est mon partenaire, alors qu'il y aura une justice qui va finir le passé. Mais ils ont compris mal Fatshi. Oh Fatshi Kamarabat. Oyaki matata mponi o chasse aux sorcières et pas nani. Donc bandeko Fatshi bafoué réunion alobi Kabila asiégeaka na comité ya suivi ya corps te. Kabila akomi o tofanda totala comité ya suivi ya corps. Hey! Kibondoki. Allez-y vérifier, je vous donne la source RFI. Donc pour comprendre que Fatshi a bafoué tout. Fatshi na moment tozoloba Kabila match ese bebeli bango. Rentrée parlementaire dans moment bayebisi akende kobombama na immunité en oubliant que Bemba a été arrêté avec les immunités. Donc pour comprendre que non Fatshi aza na politique ya likolo bandeko ntango ezosala biso défaut tokosolola susu makasi ozoyoka topesi ngoi kasanji akende kotanga article 220 ya constitution akoyela biso su makambo ya élection indirecte te c'est un maudit politiquement on recadre encore Muzitu qui a dit que ils vont semer l'insécurité en fait que bainvestisseur baya te il est tenté de menacer l'intégrité de l'état akozala poursuivi na justice on recadre encore Martin Fayulu maudit politiquement pourquoi parce que en 2011 Etienne Tshisekedi a refusé que bake ko siéger mais akendaki seke aza maudit politiquement et puis Muzitu maudit politiquement pourquoi parce que mentor na ye Kisenga akufa akenda ko s'incliner te yango makambo nyonso basalaka esimbaka association de commerçants faillite betela Fatshi maboko Denis Kambayi ah bandeko Kambayi alobi boye mpo na Felix Kabange Numbi Felix Kabange Numbi na Malemba Nkulu place abotama bana basala examen na babrike Kambayi alobi boye bokoki koeskize nga parce que réponse wana a touché par rapport à bakasayen veuillez m'excuser oui Denis Kambayi alobi boye trop c'est trop population kasayenne baza lokola histoire ya bajuif. Baboma plus de 6 millions de personnes. Donc tribu oyo nyonso ebundamaka yango nde ekoma ya molongi. Tomona lelo Israël akoma force ya baproduit nucléaire. C'est que si même vous combattez Fatih, espérez que, espérez que Fatih akokita pouvoir. Mais mosusu akoya koleka Fatih na Kasai. Oh. Alobi, j'ai dit na Kasai boprendre ba responsabilité na bino. Donc boko comprendre que non makambo ezalaki ya babengi oyo tobengaka père ya tribalisme Martin Fayulu bayebisi ye ke non yo loko osalaka badiscours ya koinstrumentaliser opinion sala makambo ya tribalisme mpo bayi président de la république lelo banotable ya bandundu nasepele message ya werrason wera alobi boye naloba to naloba te wera alobi boye alobi depuis wenge muziki ezala nanu namona bato ya confiance loka bakasa ye te alobi ntango topanzanaka na wenge ti bakendaka bato nyonso na travaillaka na bango bazalaka bakasayen il a cité bill clinton asitaki jdt asitaki héritier alobi boye à l'époque wana ifalaki balanda ndeko na bango kasayen mais bakendaki te donc mpo bocomprendre population toza combati banda ntango molai nakosukisa na communiqué nazo recadre abe shole senko esali baproposition na bango lelo par rapport ya rentrée parlementaire senko olobi boye bazo interpelle baélu du peuple le plus vite possible bavote baloi mpo na bateni ya baélection 2023 des inconscients posa na bango eza ke bemba azonga na processus électoral bandeko na ngai tozala même moral baoyo bayebi nga bayebi nga président michel avocat du peuple procureur général du peuple betela faci maboko que vive la justice libre que vive la république démocratique du congo chers combattants chers combattantes je vous remercie Merci. Violation ya constitution. Il faut zala ozare tala lokola bango ba violer constitution tozobongama bientôt mubanga marche. Na Kabila na Janine na Tambwa Mabwata bango nyonso baru permettre quoi ba violer constitution les institutions Sans cache-nez. Ils, ils sont habilités d'accueillir seule personne avec honneur, chef de. Mais de quelle qualité ils ont accueilli le monsieur Bandef Sans cache-nez. Indisciplinaire. Asakani trop. Même cache-nez eza te. Ok. Nayebisi bino boye zela yoka puiske faci aza ya nzambe peti oyo okosilisa na silisi okopesa nimero na yo publiquement mwa ndeko yoka oyoki peti ok idps viva idps viva idps viva faci be nalobi bacongolais c'est la toute première fois omona mbongo ya leta mbongo ya leta bato ba, ya, ya bacongolais bazwi yango ekomi kosala mosala na tanzanie bike batuni ye lakisa biso bordelo ya transmission oyo opesaka mbongo mbongo ekotaka nalobi moko oyo vraiment fcc tokosilana quel niveau ya kohumilie mboka na biso boye? Quel niveau ya humiliation! Mbongo ya bakongolais ya bamilitaire, salaire nzokande policier azosala mosala, salaire ezokita, mbongo elekaka awa na kese na biso te, ekendaka na Tanzanie. Me na ordre ya nani? Oyebi okoma ata ozoloboka mosusu ntango ozo raisonne yango eza kilo ezala eloko na monde entier etikali koyoka biloko ya bongo te. Mbongo ya bacongolais olie servir basoda congolais, eservir policier congolais, ezoservir bapolicier na basoda tanzanien. Zambe lokola Zambe ayebaka losambo, lokola bakangi tipe oyo Kabila oza moto nyonso awa tobandi defense oyo tu tokoyoka fio simba ye kele mboka. Kabila azodirige mboka, congolais azosouffrir, policier salaire balobo bapesi babakisi biso kaka 20 000, nzokande bongo na kesi ezalaka te. Pendant 18 ans, les Congolais, combien de dollars? Combien de milliards to perdre? Nalobi pe perdre, ozela bino bapolisier, occasion moi FARDC, occasion eyaka te, esali nini? Prenez-vous quoi? Prenez-vous quoi? PPRD eyaki mpona kotonga mboka te, eyaki mpo détruire mboka. Yango bakangi oyo azali kokamba baaéroport na Congo, bakuti ye komone nani, bakuti ye mbongo lisusu ya ba 50 dollars oyo topesa, ekendaka lisusu na kesa leta te, eyaka poche privé ya PPRD. Tozosilana bato ya PPRD na FCC. Bozela, tobanda borokala mingi te, puisque tokobanda ndule oyo ekokata na miziki te. Miziki wana ntango ezobeta, d'ailleurs na promettre bino, tozela nakonazoya avant na continue na bord ya Fatshi. Nazoloba na minute oyo bakei kodécouvrir Numbi, plus de 800 quelque de personnes militaires na ferme na bamissile, na bamissile. Tala, bakuti ye na baarmement lourde oyo ekokwede ke baatake na est, bakuti Numbi na ferme na ye. Yango badéputé wana, je vous encourage. Biso tolobi na minute oyo, tosengi l'État, Numbi doit être quoi? Olanda to Kongo te. Nalobi, omoni, aussi longtemps bozobundisa Fatshi, aussi longtemps toko avance politique mpe ezochange. Bandoki bazobima na nini yango? Leile Zerigo ayebisaki Kabila boye: yo nde oza la base ya blocage na mboka oyo. Pourquoi yo ozolinga kaka yo na yo na misala nyonso? Mikitisa. Alobi te, nakomi na nga sénateur. Akomi sénateur pamba te. Bapreparaki coup d'état mais échoué. Fatshi akokufa lelo na lobi. Eri yo ozokanisa ke Fatshi akokufa, bana na yo bazokufa ande. Je dois vous confirmer quelque chose. Tozoya puisque avant tokende élection na mbala oyo fo tosala nini lelo yoka nani oyo abotami na baleki te nani oyo azalaka na famille ya papa mama mwasi eh, nani mama leki te tata mwasi te fayulu naloba te komata nazi naloba te komata azalaka na leki te azalaka na yaya te azalaka na tata mwasi te na noko te baloy avant tokende élection tosala nini recensement ntan nyonso ekozwa nous allons respecter c'est la constitution article 70 alinéa 2 stipule bien que le chef d'État reste en fonction jusqu'à l'installation des nouveaux chefs d'État. Même en 2000 combien M55. Soki okokufa kufa na okokonda. Mais quand j'avais soki eza mongo bongo oyoka. Soki okoda ye te. Oboyi tobengi Lambert me mendo omala ngambo kamula ebongala Fatime osilo tato papa bakangi le directeur badirecteur nyonso bakambaka basociété na biso zoka nde babiere bakangi deja 4 4 directeur ogefrem onatra nani dgda oyo baaéroport poste na poste pe vodacom poste ya poste bakangi mais toyoki semaine prochaine balobi mbongo oyo ebungi bamagistrat facibe balobi boye tokotuna matata polio tokotuna matata polio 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 nani tokotuna mozito salaire ya bato oyo ezalaki kokende wa dossier ye mais depuis ce lelo toza mokolo nini hier Sassou Nguesso azongi na 14 heures mais avant azonga azwi parole alobi parole na ngai ezali ke je viens de rencontrer le futur président de l'union nini puisque bientôt l'Afrique va avoir un président d'amour comme Fatih Et c'est le président le plus beaucoup aimé du monde. Mais avant Fatih aloba, toyoki déjà communiqué. Reine d'Angleterre. Trop, trop, mwana nani? Toye kozwa empereur ya Japon. Papa wa nani? Papa wa tala tokobare na politike okokonda kanga motema bozela tour na bino soki bokoya boya me bokoya lelo te oyo eza tour a tour tala balobi ke président avant bainvestir ye na union africaine tous les décideurs du monde ils vont venir ici fatime bongo yo na nzela ofiotola ata kokwanza mm, mm. Ekoma na nini? Yango tozoloba boye, bapesi responsabilité. Naza koencourage badepute oyo bakei na Katanga, babandi systeme ya korecrute manduki, batie mbongo na bango ange 100 $. Oza na munduki, ozwi 100 $. Oza na munduki, ozwi 100 $ mpona kosilisa guerre. Ya guerre ya wapi? Guerre ya Est eza Kabila na groupe na ye. Lokola lelo occasion eye, Kabila koexpliquer biso na ye na Matata Ponyo koma mbongo na biso, nyongo nini todefi na Tanzanie, mpo mbongo wana elongo ekende. Haute trahison, boloko nango 20 ans, 100 ans, tomoto. Zela Fatshi apesaki occasion totravaille ensemble, mais lokola balingi totravaille ensemble te, awa ezali boro ekopanzana ande. Nazoyebisa yo ke incident ya makasi elekaki na assemblée. Bino boyebi yango te. Badéputé balobi boye: nakolongolaka zak, nazobeta Kabila. Elekakisi, mais malheureusement namoni kombata moko azwi kaka photo ya sapat Borsalino. Tala, nazoloba boye, révélation oyo Fatshi aye kozwa parole, alobi ke avant batonga pont ya Brazzaville RDC, bazosala pont ya nini awa? Tokozala tozozwa mutuka awa, voiture vers Cameroun. Tokei Cameroun, nayesali aller retour, naye kozonga. Eza lokola nakei, tokei. Bon, Fayulu mpe nayoki mosusu aza Sénégalais. Au juste ozalaka identité lelo lelo communiqué. Naloba te, naloba te. Kombata kombata azalaki me nano batikelaki Fayulu afuta nani taxe ya leta ya DGDA ya Faden House. Bafongolako pendant 2 ans, afutaka eloko te. Mais lelo na ntongo la police aye mama na papier interdit jusqu'à nouvelle nini. O ngai fai okokota te, ototekaka ti makambo ya ti abu, puisque il faut afuta taxe ya l'État. Akanisi azosala théâtre, président de la République. Yango moni mwana mwasi azolela nani oyo komoni nani, mwasi ya Kabila nani, azolela o conteneur o boyeboye. Ye mpe atuni ye boye: mais conteneur, est ce que eza Fatshi moto akangi to eza justice? Ezali l'État. Lokola l'État, yo kendele kaka ofutaka taxe, bakolibérer baconteneur na yo. O mbongo eleki ebele, yo okoyoka nini? O tosombaki bato mosoni ebele na Brazzaville, o euti ye o boye. Biso tout, biso tout, c'est Islatan Boloke, identité l'animateur de King. Biso tout, tous abonnés dans Ma Référence TV. Ma Référence TV, là où il y a tout dedans en fait. La émission est bien, la musique, la émission est bien. Et surtout, malamu, c'est Boloke Loketo, l'animateur de King. Biso tout, tous abonnés, Nzambe aza malamu. Ma Référence TV, Zlatan Boloke, identité. Hey, abonnez-vous massivement. Ma Référence TV. Ça dit kuna nde tokotala makambo ya solo. Je confirme, babi tango fort de Falibuka, l'homme ya mboma. Hey, fête ya mboma. Ale fête, tokolia tokomela, fête ya mbome. Ale fête. Ah, Fally Dikapa, lela fête. Biso nyonso tu totalaka chaîne moko, tos'abonner biso nyonso tu. Ma Référence TV quoi. Alfred Boyimba lula fête, Gia de Canton natalaka fête. Franck Kapa ya Lula fête ya Renata.